alota kata musu bato bazolanda ye ezala mutu ye soki butu ekomi mpo na ye eza problème mpo na ye butu ekokoma te mpo na ye tongo kaka soki butu ekomi aza na compte à rendre tosomba lupangu moko to osala makambo minene mpo esprit na yo etikala na bakongo nzoto eza kuna ma esprit eza na bakongo yango yo mutu ozwi libako olandanga lisusu tika nzambe apambola yo yo mutu ovivre baréalité na baevenemo tika nzambe oyo toye kote yo na ntongo lelo abikisa yo yango ntango mutu okoma oreve bandoto to okoma olota bandoto yaya kokanga maboko te oloba kaka eza bandoto nzambe azolinga alakisa yo kie demer na yo to esika no ya kofanda eza kuna te eza koto baolakisa yo salami Patrick Balox azalaki wana présent mpona kolandela badetail tomoni bafilme ya kafu bagaki koloba te libanga mbode elambami information bokomona ndenge nini bandeko bazokende wapi tolali wana MP TV 243 papi mandefu na mama Nathalie na pari ya Patrick Balox yeke yo toza wana libanga tiens NPTV 243 ya Pepe Mandafu na mama Nathalie balobi chaîne ya kitoko balobi awa soko ringo mona biso tu ba théâtre awa de mission balobi sport news awa na NPTV 243 ya Pepe Mandafu na mama Nathalie mona ba artiste news moringaka ngai papa sano awa kaka na NPTV tous abonnés massivement biro news bana mukili mobimba tous abonnés na NPTV 243 ya papa Pepe Mandafu na mama Nathalie baruyawa tous abonnés yo vous abonnez baru tous abonnés na NPTV 243 moi na mama babisoki na bongisi kila fongi na nga malamu kilinga kolobake chaîne kitoko esenini eye babi chaîne yango nini MPTV 243 babi MPTV 243 oyo ya papi mandefu MPTV 243 babi chaîne moko chaîne ya makambo chaîne omona kopi wana omona sama wana omona video omona trésor lolwa wana sport omona batrésor lolwa olinga filme nyonso olinga awa na MPTV omona ngo olinga nyonso ya comédie oluka omona wana NPTV 243 nde makamba chaîne ngai naza awa na NPTV 243 ngai naza na NPTV 243 moi na bae beso sakayo bana mputu bana partout beso sakayo beso sakanki chaîne na benu ya nylon NPTV 243 kwa kuna NPTV 243 ba baba kweka mbote ba baba filme moti ya tintunga be mission kutu ba ve geza bakulu na yo ai bezo kinga bezo bakulu na la chaîne sabe wa bapima tavanda pana donc chaîne ya mama Nathalie na mama Pepe Mandafu mama Nathalie na papa Pepe Mandafu kwa kuba makamba mbote kele ba wa bakuma mosha ndino ake pakula kana ya dibabu jale pepe oke tula kaya dibasi nefe e papa na verni o plaka ya dete ve mukeze kaya mosi manzaka ya maboko na ya makulu na meno na mungu sangeke bosopong mama Nathalie tena simplicité kuluta ina ba mamelo ngeke parfait kuluta parfait mama ngeke na mukusa kukwaza nitwezanga suka kana mukena ngezume na mupeper kitunga NPTV 243 besabone massivement Zamba pambola au peuple de Dieu yo zwili bakwa kolandanga esika nyonso ozali na Europe na Asie na Amérique tika nzamba pambola yo bisika nyonso yo zwame nzambe nde muta permettre ngana yo tomona lisu tongo malamu nzambe na ngai apambola yo azongisa lisu ya mingi yo zwili baku ya kolandanga nzamba pambola papa langa Pepe Mandafu pour une opportunité malamu azopesa nga lisusu na mwasi na ye mama Nathalie Kalaba nzambe apambola bango lisu makasi alibako ba accordenga lisusu ya koleka lisusu liboso na bino tika nzambe na nga pambola yo
yo zo occasion kolandanga esika nyonso ozali ezala na États-Unis na France na Canada na Allemagne na Londres tika nzambe apambola yo nzambe azongisela yo ya mingi eza ya bino votre humble serviteur le prophète Grady Mawete Nzongo autrement dit ndenge bato babengaka nga des fois pongwa monene donc ndeke ya monene ndeke apumbwaka likolo nzambe na nga apambola yo azongisela lisu ya mingi. Je crois bien aimé na ye na kopartager na biso thème moko thème yango eza la délivrance sur les rêves sataniques kokangolama na bandoto ya satana. La délivrance sur les rêves sataniques eza na bato ebele lelo na saa moi oyo bazonyokwama na baproblème wana bazonyokwama na baproblème etali bandoto eza na mutu mosusu atikala jamais kolota ndoto ya malamu eza na mutu mosusu atikala jamais kolota ndoto esengo yango na ekoasire oyo ke eza na mutu moko oyo aza capable yo opesa biso délivrance ikola bandoto nyonso ya satana. Yango thème nange eza la délivrance sur les rêves sataniques kokangolama na bandoto nyonso ya satana. Mutu aza na makoki ya kodélivre biso eza ka nzambe. Alors malamu abisi tikro Seigneur je te seras sauvé toi et ta famille. Tikala nzela na yo yo na libota na obokangolama. Bino bokangamaki na prise à diable. Tika nzambo to salela nzambe wana akangola bino. Papa mama langa kozala na mbongo to kozala mituka to kozala ba immeuble yango elobi te ke nyonso a vie ekoki ezala batu bazala ba mbongo bazala mituka mais bazala ba problème spirituel à makasi ta musu na buto alalaka te alota kata musu batu bazolanda ye ezala mutu yeso ki buto ekomi po na eza problème po na ye buto ekokoma te po na ye tongo kaka soki buto ekomi aza na compte à rendre na besprit yaka kotourmate na buto yango na pambola la Bible lobi en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Bible lobi malam en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Eza na bato ebele butu soki ebandi ebandele makambo na tongo aza l'aise mais butu sa soki ka butu ekoti ekomi makambo ekomi ba problème yoka mutu aza besoin za la délivrer yango mbongo erépondaka na nyonso mais eza na makambo mosusu mbongo eza incapable ya korépondre nango mutu aza na baproblème spirituel esengaka intervention ya nzambe yoka kozala na poto to na États-Unis elingi oloba te ke yo olongi makambo ya molimo eza na bato baza kuna baa na baproblème spirituel ya makasi eza na mutu aza kuna atikala jamais kolala alota kazaka na poto songe na nyonso azwaka azaka na Afrique. Papa mama nanga mutu abongo soko ko mona bandoto ande komi continuel c'est qu'on a problème spirituel et senga basala nzambe faut ba intervenir donc en Europe mais jamais tikala kolota oza na poto yo bandoto no ezalaka a des fois mususu naza na Kinshasa naza na Bandundu naza na Kinshasa naza na Bandundu donc quelque part ezolingo la kisani magro oza na poto physiquement oza na poto mais spirituellement oza na poto to spirituellement oza awa yango komona mutu aboye ata fournir berfort ndenge ni moi avancer ezate tout ça pourquoi pour esprit na ye etikala awa mais nzoto eza kuna na poto ce que Bible lobi boye en réalité dans l'homme c'est quoi c'est l'esprit
yoka po mutu alonga il faut avoir la force spirituellement soki déjà na butu banzo domino même na moyi ba okolonga te mutu oyo ozalaka na poto molota kozala Kinshasa yebisanga mukoni oyo bandu beta masolo ke na somba lupango yaya luka nzambe nzamba kangola yo yo ozala na poto olota ki ozala bakongo osa bilanga mukoni olota okozala na mwaye osomba ta mutuka tosomba lupango moko to osamakamba minene po esprit na yo etikala na bakongo nzoto eza kuna ma esprit eza na bakongo yango yo mutu ozwili bakola ndanga lisu tika nzambe apambola yo yo mutu ovivre baréalité na baevenemo tika nzambe otoye kote yo na ntongo lelo abikisa yo yango tangu mutu komo reve bandoto to komo lota bandoto yaya kokanga maboko te olobaka ke eza bandoto nzambe azolinga alakisa yo kie demer na yo to esika no ya kofanda eza kuna te eza koto baolakisa yo na nzoto bomolake na mikila poto me na butu olota anini na butu yo olota anini eza na batu musu asilisa classe kala malota kaka aotanga na bana alati uniforme yoka mutu oyo atangaka bapesaki no musala te yo deja mona bapesa élève musala bapesaka mutu asisi déjà classe siko ozoluka musala okozwa musala ndenge nini entre-temps nanu aussi sa classe te physiquement boyo mono aussi sa classe mais spirituellement ti lelo tanga kaka spirituellement ti lelo tangaka yaya mokilo to eza mokila makambu eza mutu muzota mwana nzela kozo lula yo zo sepelane mais soka bando betlo ba réalité amona na butu moko bandolela otalita musu mobali kitoko mwasi kitoko ngo vio sans Jésus mawatro tika Yesu akangola yo à quoi sert bon koza na biloko nyoso amokele pena zanga Yesu eza na batu musu baza na ba possibilité bana ba moye mais na butu azaka la kimia te na butu azana kimia te ya ona sepelaka na dash mo balo babi vaut mieux na lia ndunda mais na lia ngombe na butu na compte à rendre mutu mususu banda silisa classe alota akaza na kata classe aussi longtemps ozo rêver bandoto wana ato fournir benfo ndenge nini okotikalaka jamais kozwa musala ezo senga il faut luka délivrance nzambo a permettre que aussi sa classe physiquement à permettre peu à délivrer spirituellement donc aussi il s'appelle classe spirituellement nzambo a permettre que yo faire au déplacement ya kolongwa mboka oyo ya kokende ta musu mikila poto nzambe wana amemaki physiquement alongola pe esprit na spirituellement et ça la batu musu physiquement baza na mikila poto mais spirituellement esprit tikala awa esprit tikala awa yango mono fournir ben fort oluki lobi makoki mais lobi ana likambo musu ekomi o fournir ce effort chaque fois fournir ben fort makambo eko ma pourquoi pour esprit na yo etikala awa yo nzoto eza kuna me esprit tikalia yango na sepela na bible lobi malam na Job chapitre 1er lobi tokotanga Bible nzamba pambola yo peuple de Dieu tozwe Bible la biso na Job chapitre 1er le verset 6. Alors le fils de Dieu vira un jour se présenter devant l'Éternel et Satan vit aussi au milieu d'eux. L'Éternel dit à Satan, d'où viens-tu? Et Satan répondit à l'Éternel de parcourir la terre et de m'y promener. Amen. Yoka Bible lo biboye. Il y avait un jour diable azo enga na mabele. Pendant qu'il azo enga na mabele. Bible lo biboye. Zamba tuniye. Abi sato uti wapi? Abi malama abi na uti ko yenga na mabele. Soko tangi na verset 8 Bible lo biboye. Zamba tuniye. Abi omoni mosali nanga Job yokanga pendant que Job azalaki absent na présence nzambe nde siko Satan atelemi pona kwa akize Job yokanga batonga ka mutu aza absent jamais batonga mutu na présence aye
lobi malam ke bana nzambe mukolo moko basangani pour l'ensemble la nzambe. Mais Job azalaki te. Nde sikoyo nzambe kotuna Job kotuna Satan pardon. Outi wa pabise na uti kotambola la mokili. Abi omoni mosala nanga Job, abi na moni ye. Abi omoni nenga tambola kana kobanga nga yokanga. Pendant que Job azaki absa mais des esprits ils ont discuté. Yokanga yi tonga na yo. Il y a des fois to le misa na prière, il y a des fois to sa ba négligence, il y a des esprits où ils discutent. Tika na asiro, tika pena bisa yo, mais collaborateur ya nzambe zaka Satan moko. Na ko démontrer ngo na Bible yango mona. Zamba zo bisa Satan bo bise simba Job mais ko simba nzoto na yete. Yokanga tangu to seluana kana présence en nzambe c'est alors que nzamba pesa Satan zela afsimba biso. Bible lobi abisi Job mal, abisi Satan malam. Abi simba Job mais ko simba ka bozuna yete. Abi Satan zo kwa kize Job abisi Job, abisi nzamba bi malam. Abi Job wana abanga ko po yo pambola ye. Abi mukolo yo oko retirer. Bozu na we pa na omona ninga owanga na yo. Ne setelo nzambe siko ko pesa Satan. Nzela abise simba Job. Mais eloko nga na ko permettre na ute ko loba on bande en réalité dans l'homme c'est quoi, c'est l'esprit. Na kata mutu ezande molim abise malam abisimba Job mais ko simba nyonso ya yete ko simba molimo na yete mais simba nyonso ya mais ko simba molimo na yete tangu Job azo se distraire des esprits ils ont discuté ya tangu no to demeurer na kata distraction il y a des esprits qui discutaka molimo nzambe na Satan. Ils ont discuté pourquoi. Yaza kwa kize yo. Que yo so lingo kango la etala makam. Ya kometaka. Yango, muto azana besoin longa. Nakata mi pepe nyonso. To muto azana besoin de délivrance. Muto ana se comporta ndenge mo na batu nyonso te. Muto ana za kana ba discipline. Lelo mo na batu bana besoin de délivrance. Mais batu balingo yamba Yesu te batu balingi Yesu te na vie na bango. Mutu akana besoin ke Yesu akangola he. Mabo ine kolanda misala Yesu. Abo ine kolanda makambo Yesu ozo yebisa ye. Aussi longtemps ko luka délivrance ponga tato lelo to sambeli po na nzamba kangolo. Mais aussi longtemps bo landa Yesu yeba ke makambo ane ko zongela yo. Po mokileza makamba be esprit. Mokilo to vivre. Et atam to la kana butu. Eza la mutu moko ta yebaka. Yango lobi malama bi na butu zamba yaka pona kolobela ba oya ye yondo tonyolo ta na butu makamuni yo mona na butu ezala mutu muso banda kolota ka aliaka na tikala lota ndoto normal te aliaka zala ka na fête ezala mutu muso pa lota abala luka libala ti lelo yaka te yaya babala déjà spirituellement yo kasi physiquement libale koya yango ozana besoin de délivrance wana bosenga oluka nzambe nzamba kangola yo wana bosenga oluka nzambe nzamba bikisa yo ezala mutu mususu aza marié te mais soka lali na butu makambo nyonso basi basala kana mibale na mbetu ya sala ngotam support se sentir que même elamba na to sous-vêtement na ebebi siko muta bongo za besoin libale ko ya ndengeni pour déjà bali so déjà na butu yango za na besoin de délivrance wana bosenga nzamba kangola yo wana bosenga nzamba bikisa yo yaya mokili oyo etambwa na molimo mokili oyo ko kati na yo foluka molimo nzambe dominer molimo wa Satan. Bible bisinga boy na Genèse chapitre 28 verset 10 à 11 Bible lobi mukolomo Jacob okima Esaü polokola yiba kili pabole Esaü azaki déterminé kake mukolo o Isaac okufa il faut bo Esaü aboma pardon bo ma Jacob
Bible lobi boye. Tangu Rebecca ndazaki mama la bango. Tangu Rebecca apprendre ngo. Ke mukolo oyo Isaac okufa. Ezawa koboma Jacob. Rebecca ebisi Jacob ebisi kima. Et pas frère nanga là-bas. Okendo fanda kuna. Bible lobi tangu Jacob azokima na nzela. Nena nzela wana akomi na lie moko bo. Bible lobi boy. Tangu akomi na lie wana azwi libanga. Abina se reposer na esika oyo. Azwi libanga ateli libanga na mutu. Tangu ateli libanga na mutu. Bible lobi boy. Na mutu azolota azomona ba anja nzambe bazo mata bazo kita. Bible lobi amone échelle moko échelle wana esappuyer na mabele pe esappuyer kuna na likolo. Pe azomona ba anja nzambe bazo mata bazo kita. Mais mutu na ye ezaki wa plikola libanga. Eya tala ba mbetu ngano le tolalaka. Mais tala ba ndoto tolotaka. Tala bisiko ngato tolala mais tala ba ndoto tolota. Pour te dire quoi? Libanga oyo Jacob atelaki mutu c'est Jésus-Christ. Yaya tangu osomona makambo esimba te s'appuyer pas Yesu yendu sa capable okangola yo. Yesu na capable obikisa yo. Bible lobi malam Jacob ache mutu likola libanga. Yana sepela na nzembo moto yemba tobi. Libanga nanga ya talo. Moïse akibisaki maye na libanga oyo ya talo. Libanga libanga nanga ya talo. Libanga na simbi makasi na yebi na koko ya te Yesu. Libanga libanga nanga ya talo. Bozuwa nyoso ya mokili botikelanga libanga nanga yoyo. Libanga libanga nanga ya talo. Libanga ya talo ye na kotika yango te. Yaya Yesu nde libanga Jacob achelaki mutu. Mutu nyoso achelaka Yesu espoir. Mutu ana jamais tikala kozala décevoir. Mutu ana jamais tikala kozala déci. Jacob a comprendre. Nazwa libango na chela mutu. Libanga na ndezalaki Yesu. Ya liboso na yo cha Yesu. Yesu a changé bandoto zolota wana. Yesu abongolisa makambo wana. Zamba pambola moyi mokabi bato maele basali ba kusin abi menga kusin nga kombo na yo ya tika na bisayo biso kusin na biso ezaka Yesu Masia tika Yesu alave bandoto nyoso lotaka Yesu abongolisa ngwe bonga na malamu aussi longtemps osolotaka bandoto wana otika lomone sengote ato fournir ba fonde ngenini bibelobi Jacob azomona ba ange nzambe bazo mata bazo kita ba ange bazo mata bazo kita ba ange bazo mata bazo kita mais tala lio Jacob alalaki mais tala ngalo koto yana mutu mususu okotinda ko alalaka yo mo se poser ba question bi mutoyo mbeto ndire liwa pona eza lisute hotalika esika mais ko mutu na bando betulo makam bando to ya lota na buto. Pour te dire quoi? Esika kolala ekozala ndenge ko ekozala promesa ke nala na Yesu nala mukana Yesu nala na Yesu nala mukana Yesu c'est important yango ndez important yo kanti bato balala na bisika malamu bakufaka te bakufaka pe nzamba pambola peuple de Dieu promesa ke ate siko na lali mais Yesu azala. Pour Yesu soki aza a capable de changer bandoto nanga. Beneme na kota na ndaku moko na ko sela mwana moko a mwasi délivrance. Natali koto azolala ngamo na pamboli nzambe. Esinga papa nalala na chambre nalala pe ngamoko. Abi butu pe soki komi ngamo ne na kanga fongola chambre. Abi mais soki komi na tongo non, surtout que ata alala ki na liputa, faut liputer longwa, sous vêtement na tchena kate pai. Abi a des fois simbi porte kasi tam su mutu ndake ko forcer porte, ndake fongola. Momo na ke fongola ka ndoko tika ka place ndenge pezali. Abi a des fois na komo longwa na fongola, na komo la na ngona mutu ambeto.
Yaya, tu as besoin de kangolama. Tu as besoin de délivrer biso. Yaya, vieux, sans Jésus, mawa mingi. Vieux sans Jésus, mawa mingi. Yozo luka, libala. Libala ngozo ngondengeni. Aussi l'autre déjà na buto bala. Yozo luka musala, ozo musala ngondengeni. Aussi l'autre actile l'otanga. Yozo luka ande na kenda bo, nde na zali banda mboka bo. Na luka mbongo. Na tinde la libota, to na tinde la famille, sombe la ngai, lupango. Makamwane réalisé ndengeni aussi l'autre aka kosa na Kishasa. Aussi l'autre aka ke ozata musuna lupango wa famille. Ezala mutu musu abima déjà lupango wa famille kenda ofutelama. Alota akaka azana lupango wa famille. Alota akaka ba réunion ba fana kata lupango wa famille. Kolobananga te ke papa yaka bandoto. Kolobananga te ke papa yaka bandoto. Bialobi tangu tolalaka na profo sommeil yenda leka pona yo lobela biso. Tant biso tolali Yesu azo leka azo bandolobela biso. Donc zamba so linga talisa okoto yo zalaka mais yondo zangi bososoli. Yondo zangi bososoli. Donc tango lamuki omoni ke makambo wana ezaka ndoto. Bebela na bato belo baza ba sanfoutiste même ba vina bango moko. Muta olinga vino okoleka yo moko azate. Eza na oga ndoto na mela na ngai. Ya na oga ndoto. Ngamu nada awa na kozonga lisuna Kishasa na okuluka nini. Eza na oga ndoto ngana lamuka deja na tongo na mone na za na Europe. Na lomka na tongo na mone na za na États-Unis. Na lamuka na tongo na mone na za na Canada. Sikona ata na lotike na za na Afrika eza ka ndoto. Eya, zamba zo lingala kisayo nzoto eza kuna mesprit tikalao. Nzoto eza kuna mesprit tikalao. Yango na ote kolobao. Ke besprit mibale na kata dissection. Nzoto eza kuna mesprit zalaka. Oko fournir befort toko le botra loza résultat mon côté. Et c'est ngaka ndo s'appuyer na libanga. Jacob a s'appuyer ki na libanga. Abatana ki mezao libango na otika ngote. Yo tango alali amoni ba anjanza bazo mataba okita. Nda pesa liwa na kombo Betel. Esika na nzamba zalaki. Pongi ya mutambongo na mozwe banakate mesika olala ta musunde woke sana pe mutu soka lali ayeba lisute ke nazaki na mbongo to nazangaki tango olamuka ndo yeba ke nazaka na mbongo tango olamuka ndo yebi ke nazaka na compte na banki tango olamuka ndo yebi ke nazaka mobola Jacob alali nesika oyo ya biza metala ndoto azolota. Metala yo esikola la katala bandoto lotaka. Ala mutu musu banda lota babeta kaeka na butu. Ala mutu musu banda tango zolota deja ndoto bazola ndo na butu. Yeba koza na problème spirituel. Ezala mutu musu nano atikala kolota te ke ya longi. To ane kosali kamoko yenda abimi molongi. Ezalaka ye abimaka na défaite. Tango so vivre makamwana atolu ko réaliser tel projet et ko réussir te pourquoi? Pour na butu déjà balonga ka yosko na moyo kolonga ndenge nini. Yango bandoloba pourquoi makamnyo songa na sala na vie na ngala ko sala tel projet boy et se réaliser te. Est-ce que vérifier bandoto na yo? Na butu bandoto ni yolotaka. Makamni yo mona na butu. Makamni yo mona na butu. Zamba pambola yo ya. Na to yamba mwana moderne man église singa papa. Pourquoi chaque fois na lota akaki na kati école na otanga. Na kati école op na lati noir et blanc. Na lati bleu blanc pardon. Ndenge mande to bande ko tanga o lati bleu blanc. Et pourquoi papa na lota bo na maman nanga. Zamba oninga la kisoko to esprit na eza.
Physiquement, aussi sa classe, mais spirituellement aussi sa classe. Élève batikala jamais coupé c'est musala. Donc faut que Nzam a délivré. Faut que Nzam a délivré. Ndotoni yolotaka. Ndotoni yolotaka. Et ça la mutu mususu. A l'autre de na butu azalaka na bana, mais physiquement boza na bana te. Physiquement boza na bana te. Yoka. Po olonga na bandoto wana ya molili. Esenga yo mutu faut se discipliner. Faut yo mutu tamwa na crainte ya Nzambe. Faut yo mutu tamwa ndenge Nzambe olinga. Faut yo mutu tambola ndenge Nzambe alingi. Faut tambola na sama kolo Nzambe po Nzambe protéger yo, po Nzambe changer bandoto wana. Toza la besoin Nzambe kango la biso mais tala conduite na biso. Mais toza la ba problème spirituel ozo senga ke Nzambe intervenir mais tala tambola. Olonga neni boso bandoto wana. Tango sa no yo moko za no na kata distraction. Yo moko za no na kata négligence. Yo moko za no na kata makambo ezanga tina. Olonga neni. Okolonga ndenge nini na bandoto wana. Okolonga ndenge nini. Tala yo moko makambo salaka. Mwana besoin Nzambe alongisa yo. Tala yo moko ndenge se comporter. Mwana besoin de délivrance. Délivrance à mutu. Et banano na prise à conscience à mutu. Ye moko. Mutu akomo tala bite. Makambo ndenge nga na vivre. Et senga ke faut Nzambe intervenir. Mais c'est alors que mutu pe abando contrôler conduite na Nzambe. Que Nzambe alinga na tambola ndenge ni pona longa. Tu as besoin de délivrance. Mais la kata otonga batu biso pe na kati. Tu as besoin de délivrance. Na kata kindumba biso pe na kati. Tu as besoin de délivrance. Na kata koina batu biso pe na kati. Tu as besoin de délivrance. Na kati ekobo biso pe na kati. Biso pe na kati. Bozala bosenga Nzambe bikisa yo. Wana bosenga bandoto wana changer. Mais tala conduite na yo. Belobi o mutakolo na yango akobuka. O mutakolo na yango akobuka. Tola bosenga Nzambe kangola biso mase. Papa, wala bosenga Nzambe bikisa yo. Wala bosenga Nzambe kangola yo. Sapuye na libanga. Jacob tango azokima azaki na appui mususu te. Tango amoni libanga nda appui nanga. Yango nde muteko ekoriente ngai. Yango nde muteko lakisa nga nzela. Atie muto likola libanga me azomona ba ange bazomata bazokita. Tala lixo yo lelo la bakango me tala bandoto yo lotaka. Oko se poser ba question te. Ebela lix nyonso na la nango me bandoto nga na lota yango. Ebela ki bourgeoisie nyonso na nango bandoto nga lotaka yango. Pour te dire quoi? Ki bourgeoisie no pa Yesu elobela Yesu eloko moko te. Yesu ane na besoin yo kangolama. Poto no pa Yesu ebisa Yesu eloko moko te. Yesu nda na besoin yo bikisama. Yesu ana besoin bikisama. Yesu ana bosenga guérison na yo. Yesu ana bosenga yo kangolama. Yango a to fournir befort ndenge nini aussi longtemps. Délivrance et non na kata vino te ba befort nyonso fournir eza 20. Eza 20. Befort on a fournir eza 20.
Pour ozo travailler, dire, mais résultat ozo zela, yangote. Pourquoi résultat ozo zela, ozo zwangote? Pour quelque part, oza bloqué, spirituellement, oza bloqué. Spirituellement, oza bloqué. Yango faut lukanza a délivrer yo. Yango faut lukanza mais zamba kangola yo. Il faut lukanza que zamba intervenir. Tika nzambe nanga pambola yo. Nzambe nanga hakangola yo. Yo mutozwi occasion su ya kolanda ngai. Tika nzamba pambola yo. Tika nzambe nanga bikisa yo. Soki problème wana o se retrouver na kati abitika nzambe nanga bikisa onango. Ezaka na mutu moko wana makoki okangola biso si Jésus Christ de Nazareth. Eza na mutu moko te soki ka Yesu te. Même na kati ya likambo wana waka na besoin intervention ya Yesu. Tika nzamba pambola yo papa. Yo mutu o se retrouver na kati ya makambo na zoloba. Yo mutu olandi ngai tamsu ya defeza likambo na yo eza makambo yo lotaka. Eza makambo yo monaka. Obima deja tamsu ndako ya baboti kala molotaka kozana ndako ya baboti. Otika deja tamsu mboka oyo kala molotaka kozana Congo lotaka ozana Bandundu. Olotaka ozana na Congo Central. Olotaka ozana Maniema. Olotaka ozana Mbandaka. Yeah. Esprit na onza boninga la kisoke yo nzoto eza kuna esprit eza boy. Nzoto eza kuna esprit eza boy. Il faut ko sambela nzamba, nzamba kangola yo. Il faut ko sambela nzamba, nzamba bikisa yo. Il faut ko sambela nzamba, nzamba délivrer yo. Yango tika nzambe nanga apambola yo. Tika nzamba akangola yo lisusu. Yango na pamboli nzambe makasi. Kwa tant na bande ko sambela na babutu. Je voyais quoi? Na moni bato ebele. Bazalaki ya kokangama. Na basinga. Mais je demande à Saint-Esprit pourquoi. Saint-Esprit zo bisanga ezala bato ebele bazo fournir befort. Muto fournir befort abundi. Résultat zo zana befort a fournir eza yango te azozwa. Mais loko na pambola ki nzambe makasi na moni ba anja nzambe bazo fungola bato basinga na maboko na makolo. Pe na tuni nzambe pourquoi basinga na maboko na makolo? Nzambe ko bisangai maboko ezo montrer ba activité à bato. Makolo montaka déplacement. Au fournir ben fort na ba activité non mais rien ne marche. Mais tikana ebisa yo soko se confie pas Yesu azo kangola yo. Soko se confie pas Yesu azo bikisa yo. Pe deuxième message là pendant que na bande ko sambela. Na moni mai na mokili mobimbeza te. Moni mai mokili mombe comme na difficulté à mai. Bato bazoluka mai de part et d'autre. Pe na bande tout na Saint-Esprit pourquoi mokili mombe comme na difficulté à mai. Zamba bisingai. Et comme na moma moko makambo e comme alisu dire koleka ndenge eza lelo. Mais na moni tangu difficulté wana bato bazoluka mai. Tona zoloba mai ya komela, mai to kaka na ba robinet. Mais na moni esika moko bato nyonso bazoya, bazo puiser mai wana. Pe zamba bisinga bi ekokoma na moma moko makambo ekoma dire. Mais bato nyonso bako demeurer na sama kona nganzambe na osala bango grâce pe faveur. Yaya, nangi tozala parmi bato nzamba osala faveur ate yindi ndenge nini. Ate yindi ndenge nini nangi tozala parmi bato nzamba osala faveur. Nangi tozala parmi bato oyo nzamba oyo kamawa. Il va le singa malama bi celui qui persévérera jusqu'à la fin, il sera sauvé. Abi celui qui persévérera jusqu'à la fin, il sera sauvé. Kwa abandonner kondimano te po na pasi. Kwa abandonner pe kondimano te po zangi. Message nzamba ebi singa na peso yo muto zwi libako olandanga yangwana. Na moni ekomi momo makambo ekomi sous très dire makasi. Mais ba o nyoso
bako persevere nzamba okangola bango pe nzamba obikisa bango tika nzamba pambola yo zuli bakwa kolanda nga lisusu eza oya bino le prophète Grady Mawete Nzongo ozana besoin ya prière tozana besoin lisolo moko tozana besoin orientation numéro nanga ya téléphone yango pe na siala kana WhatsApp eza 00 plus 244 plus 243 89 64 28 920 plus 243 89 64 28 920 Nzambe nanga apambola yo Nzambe nanga asongisolo suya mingi yo mutozuli bakwa kolanda ngai na sambeli Nzambe tika Nzambe nangai akangolo liboso bandoto nyonso ya molili yo bande ko se retrouver butu nyonso balandaka yo tika na butu lelo na peso makasi yo po bando landa bango tika na butu lelo Nzambe bando longi so liboso ya bitumbana na pesi yo kima yo lotaka na butu ozo sangisa nzoto na mobile na kati ba mariage nyonso wana maléfique na kombo na Yesu Masia na mettre fin na oppression nyonso wana ne loko nyonso ezo pesa Nzambe lokumute na vina yo na menasango na kombo na Yesu Masia tangu Bible zobenga Yesu le prince de la paix Yesu ayaka ki po biso tozwa kimia tika Yesu wana apesa yo kimia na kombo na Yesu Masia j'en prie amen Nzambe nanga pambola yo Nzamba pambola nga papa Talon Mafioton Nzamba pambola nga mama Chantal Nzamba pambola mama Anne Nzamba pambola mama Cécile Nzamba apambola Sœur Martin Nzamba pambola Sœur Letty Nzamba apambola papa nanga Kumbi Nzamba apambola frère Blaise Esika azali kuna Nzamba apambola pasteur Ezaï Tanga Nzambe nangai apambola yo Nzamba zongisa ya mingi soki Nzamba pesi biso sungolu je crois tokoko balisu na thème o makamwa ko bimisa na kata thème o ezebele tika Nzamba pambola yo à la prochaine occasion tope à la prochaine rendez-vous Nzamba pambola yo